Biso totelemi awa, balobi yo otelemi wapi? Yango nazosenga bino bosabone vraiment massivement na Anti Stress TV, chaîne na ngai, ya yo, ya ye, ya biso banso. So bolingi bomona ba gag, ba émission éducative, bolingi bomona ba vrai film proprement dit film, eh? Anti Stress TV, biso totelemi makolo na biso mais sikoyo s'abonner alors massivement esika bakomi abonnez-vous na rouge wana yo dobika. Allez, dobika. Salut à tout le monde, salut à tous mes fidèles ya Anti-Stress Télévision, chaîne actualité, chaîne la grande dame. Mama Koto Adine Lesi, autrement dit la dernière du média, wapanzaka nteke na molai to pe na mozindo mingi mingi na lokota ya lingala. Bosabonaka mingi awa na Anti-Stress Télévision, chaîne na ngai ya yo ya biso baso. Baye banso balingaka la grande dame, Mama Koto Adine Lesi, oyo apanzaka nteke na molai to pe na mozindo, baye balingaka vraiment Mama Koto Lesi. Esika ya kolakisa nga ke bolingaka nga kaka awa na chaîne oyo yanga, botia be mokoloto na bino esika bakomi abonnez-vous. Voilà, esika bakomi abonnez-vous wana otie kaka be mokoloto tokoto moko mwa rouge wana ekolongwa, esali moko s'abonner, ekosala nga vraiment grande dame. En tout cas wana ya mwake no bayike baye oyo balingaka mama Koto na bino elese, bozalaka wana vraiment ebele mpona kolakisaka komanifestaka oyo ezali bongo bolingo na bino envers la grande dame. Ah, tokobetaka lisolo ya 5 million manyata oyo akei atiki biso. Il était beau, il était mignon garçon, il était, il était, il était, il était, il était. Voilà, on va toujours, tout est vanité, tout est vanité. En tout cas, franchement, je vous dis la vérité, lelo osika beauté na ye, mituka na ye, babien na ye etikali, bato bamonaki mpasi na yango te, bakohérite yango. Voilà, mwa moke ntango mosusu bana tokolobaka ya misava, mais famille mpe bakotiaka bamokolo to na koloba ete eya biloko ya ndeko na biso, biloko ya mwana na biso, biloko ya cousin, biloko ya nani na nana. Donc pendant que tu es ici na se ya mokili oyo, faut koyebaka ndenge nini ya kotambola, parce que malamu mingimingi ebongi na biso ete ya kobongisa mokolo esika yo kokenda. C'est ça l'importance ya kobongisa mokolo mwa yo esika kani yo kokenda. Yo kokenda wapi? Kaka na mafinga, kaka na kokana kosalaka baninga mabe, kaka na kokanaka koyinaka baninga, kaka na kokanaka kokotisaka baninga ndako, nde yango eloko yo kokendele komona mokili na biso yango wana. Moi je vous dis non, non. Donc tobongisa mpe mokolo mwa biso na se na moi oyo, pendant que toza na se na moi oyo, toyeba lolenge nini ya kotambola pour que mokili na biso abongisa biso mpe bisika tokokendaka. Donc sala mignon akei, inutile ya kosala moninga mabe mpona biloko ya mokili, mpona mobali, mpona kabelo, mpona elamba, mpona mituka, mpona mapango, parce que na moto asombaki na yo, moto oweleli kokotisa moninga ndako mpo hérité yango na yo na ye, bokotika yango. Vous voyez un peu, bokotika yango. Yango ba toujours ba vanité ezalaka toujours important ya kozala nango pendant que nous sommes vivantes, mais quand même tosalaka mpe baninga mabe te mpona bavanité yango. Donc eloko natie na moto eyali vanité, oyo natie na matoi vanité, oyo alati vanité. Donc eza toujours important ya kozala nango pendant que nous sommes vivants, mais eza mpe te important ya kosala moninga mabe mpona biloko ezali vanité. Non, oye na makasi, oye na miso, oye na bongo, ozali na bopikiliki ya koluka lolenge kani okoki kogagner vie na yo. Donc eza nango kaka te ke non, il faut nasala bongo, ozali pour que na réussir vie. Donc voilà ce que je pourrais vous dire. Tomeka un peu kolanda oyo ezali bongo bilili ya Seguin Mignon pendant qu'il était vivant, pendant qu'azalaki na papa na ye souverain JB Mpiana, bazalaki na bango dans les bons. En tout cas, en tout cas, vraiment azalaki vraiment un bon chef mpona moto na ye Seguin Mignon, bazalaki vraiment dans les bons. Donc Seguin Mignon moko alekaki kote moko, balobi ete nga vraiment moto na ngai ezalaki kaka souverain. Donc alingaki papa na ye lokola kufa, papa na ye mpe alingaki mwana ye lokola kufa, mais ce sont des choses qui arrivent. Yaye nzela, moto moto aya na mokolo na ye. Nkolo abenga ye na se na moi, nkolo abenga ye façon abengeli ye koya na se na moi, eyabi façon akobenga ye kozonga. Donc moto ya moto aza na ndenge ne ya koyela, ayebi na ndenge ne ya kokenda. Mosusu akokenda na nzela accident, mosusu akokenda lai alamuki te, mosusu akokenda mpasi akobota, mosusu akokenda na appendicite, mosusu. Donc ce sont des choses lolenge mpe ya koyela. Mosusu ayaka na nzela césarienne, mosusu abo. Donc voilà, totiaka kisi te, totiaka sacrifice te, sacrifice eyalaka te. Merci beaucoup à tout le monde. Tomeka mpe kolakisa nanu bilili ya papa na biso Souvenianga na Seguin Mignon pendant ke bazalaki dans les bons là. Tolakisa bilili wana et puis tozapela ntango azalaki ndeko na ye kakola kopesa batémoignage na ye ya kitoko kitoko. Et puis voilà, donc boza toujours branché na Antistress ya télévision. Merci à tout le monde. Botya be mokolo to wana esika bakomi abonnez-vous, bosabonaka mpona kosalanga toujours grande dame. Je vous aime beaucoup, merci beaucoup à tout le monde, bisous, tolanda. Ye moko. D'accord. Ya molili. Eza molili. Mais ya molili ti. Ya molili. Sistema amoni nde totambola na mokili oyo, mokili oyo, mokili ya compliqué. Mokili ya compliqué. Ngai nako comprendre que nde tosala musique na biso. Faut tozala na motu moko topesi vie na biso. Motu wana moto akozala sentinelle ya vie na yo, motu wana moto akozala maître ya vie na yo, motu wana moto ando protéger na vie na yo. Eza kaka motu moko, eza Nzambe. Tona masumu ebele tosala. Lere asolo na nga, nga alelaki jour, nga alelaka yango wana. Un jour nayoka evoice na ye, namonaki ya masa babundisi ye makasi. Mais pourquoi ozomona ngo moko molili? Nayebaka masa na nga asalaka AVC na tour ya liboso, ezalaka na centre Nganda, na oya na basala Nzambe kuna. Ah bon? Oui, aza masa oyo tobandi ne mpena na bakupe na bakitambo. Ye azobeta na Vexas Muzika. Na Kitambo. Na Kitambo. Ye azobeta na Vexas Muzika, nga azobeta na Kibinda. Tolata nde basengle moko, bakupe moko. Ah bon? Nalobango plusieurs fois na TV. Eza kutu mpo lelo atiki biso te. Azali motu moko bien. Nayebi te, est-ce oyebi ke toza na groupe na biso ya babatere, tobenga yango Bomoko. Na Bomoko wana, ye moto aza président, nga naza vice président. Bomoko ya babatere tout oyebi ya Kongo awa. Ah, la mort est le cousin propre de la vie. Liwa, soki ozalaka mvula, mbe tosombela yo parapluie tobatamaka yo. Soki mpo ozalaki moi, mbe tosombela yo parasoleil tokimaka yo. Mais liwa, ozalaka wa mopepe. Pai tout ozali, ozali. Donc je confirme annonce oyo ezocircule na net ya chef na biso Serge Mignon Banzeka Maniata, aza suna biso te. Donc c'est avec douleur et tristesse toaprenaki nouvelle na ye, ma aza suna biso te. Sega akufi, toza na lisusu te. Dieu a donné, Dieu a repris âme na ye. Donc bamindele babaka, la mort est le cousin de la vie. Totambolaka nango, tozalaka nango. Merci, 26 ans tunavandi na yo, toki na makambo so mabe ya malamu, me malamu elekaki ebele. Mbanga bien ngai na tokomai ntina dege, tokomai na likelemba comme d'habitude. De soki okabeli Sege Japon, elamba ya Japon lokwa bayoshi baise miyake bakoko toza ye, ye bokabeli nga, nga mpe soki okabeli nga bana mindele efekaka lulu yango, seke okabeli yango Sege temwana nga bongongo cousin na ye. Neti foto oyo bati na internet ya suka, alati complet ya rose ya coupe, bomonanga mpe na foto yango. Eloko ya suka ya likelemba na biso yango wana. Atindeli nga, nga natindeli ye Japon, natindeli ye wana, ye atindeli nga Yoshi. Moto ayaki nango bongongo cousin na ye, likembe suka wana kwa wana ba quelques jours toye États-Unis. Chef moko bien avala, afa contrôle biso na bachambre, bolali, avandi, afa alandela biso, azotala biso na bapareil, surtout neti nga mpena. Donc mpona komi nanga Kitambo, Seguin bafutela soki 5 place ya maîtrise Kitambo, banda na vivi ti na bakota bavina bamedisali wana, soki basanku kota bakakolo wana bakasa ya maîtrise yango. Mpe ya ton âme, Seguin, bravo l'artiste. Moto aleki biso na mawa koleka papa chéri na ndimi ete aza po famille baseke, eza famille oyo papa chéri balakisa ye mpena bolingo, ye mpe alakisa bango bolingo. Banda na yani Alain Mpela oyo ayaka na ye na mouvement ti lelo. Talaka Alain Mpela nango mouvement meseka bolongo ya mouvement, toujours fidèle. Azalaki plus que chef d'orchestre, azalaki même etanda ya papa chéri. Donc makambo nyonso papa chéri mtanda osala, kotika mbongo na Western, kozwa mbongo na Western, baminevala bana, makambo baka tout tout tout. Donc papa chéri a perdre être moko cher cher pa na ye. On s'est rappelé na 2004, 2015 na bimi prison. On a sala 4 jours. Babi na nga fo rapidité okende kotala sege. Naketali na nganda. Pona kota na soins intensifs, balati nga te na ba docteur. Makelele ezalaka te. Nakoti. Donc kaka soki alamuki yango alobaka mosaka. Wapi mosaka? Donc akokaki te nde nakendaki prison. Ntango nazongi orchestre ebisi nga naketala ye. Asikuti basinga na nzoto ebele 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 ebele. Ntango nakangi liboko akangi mosaka ngabia nga ah, bikolo akumisa bato osambeli nanu. Abi na nga susi na nga ezali kaka oyo ya libanda. Dotaka moto azobela aa na ka moko na koma me soki alamuki baka mosaka wapi mosaka wapi mosaka le motu na nga malamu elekaki mabe na ebele likemba na biso ya bilamba esili seke oyo so bapesi oyo yoshi ngai nakozwa so bapesi ngai bana mindele oyo kozwa surtout namoni foto oyo batie na internet ati complet ozwa suka na kapesaki ye naleli nzoto na biso eza enveloppe eloba frère Didier Mileko ya cantique de cantique toka na besoin na besoin ya enveloppe te baka nde na besoin ya lettre contenant contenu eza nango enveloppe ekopola nango toza bomengo bakusu provision batunga yango na kolala na kanda motu te te nakana nga mpe presse te ozolakisa nga photo ozolakisa nga trois niveau na blanchard tala banda wendo ti lelo dumer aza na trois niveau aza te nga pa papa chéri na fidélité na nga natongi trois niveau mwa nga novanda na likolo awa awa bana na nga awa bino bavisite bonda kokuta nga movandeli yango te l'homme propose dieu dispose lelo tokolela tokolata meyo eza te tokosala tokosala biso voyage complet veut dire tokokende complet tozongi complet tokokiti kuna nécropole na cimetière nyonso biso tout mais ta tozonga tokobosana yo yango nga blanchard nalobaki lokola nayebi ke mokolo ya suka bosundola nga nakozala nga moko nakoma komesana kozala mpe nga moko nano natala mpo nafandaki mingi na bato ya mokili nazongi na nga déception lokola mokolo ya suka botikela nga nga moko botika nga mona nsima ntina komesana mpe nazala nango nga moko oyo toliaka ya biso oyo tobombaka ya biso te mpe ya tonam grand pote matiseke banzeka zero nga na obenge zero de planche ya zero de nga mpe oui après papa chéri na namona moto papa chéri alinga na orchestre bokoleko aza te ya nabenga bo zero de tomona bampelame balempelame nano tozwa bachef ebene orchestre oyo non zero de eke mokili ekolobaka ndenge mesana koloba po pense bantu tokoka liwa ya jeune te fo moto anona kuma na nzete nde tondima me na kongo nebemba ndoki tokangaka nebembe ya ndoki tokangaka ndoki nebembe ya koko tokangaka ndoki bamasa ya mouvement tolela seke na kimia akoti 2025 te azalaki na likanisi nango ezalaka mpasi soki mbwana moko aswi yo okanisa bamiliki opesa ye okanisa combien de fois ozela ye na bachaine na nzete ka motuka no moko etuta yo vie eza mystique nzambe moko ayebi bisika nyonso na mokili moto akufa na ye na kwe na bino mpe moto akufa na hôpital moto akufa ngai namoni garde malade akufi malade atikali namona makambo ebele vraiment j'ai des larmes aux yeux je manque même des mots bravo l'artiste Seguin mignon Blaise ah ouais chef moi asekaka ne kaka akanga bavoi bacomédien nyonso asekisaka biso kaka komona nano asuka na atlanta tanto osala likele mbala biso asuka ya kokabana nga tuka nayeki nga moko ya bongo azalaki te mokili courage eza nzela biso tu Voilà, merci beaucoup. Boti olanda bino moko bilili moko si yango ninga komona ete papa na biso Seguin Mignon to pe na papa na biso souvenir bazalaki vraiment dans les bons en tout cas pasi oyo souverain aza nango totika kosala baanalyse ezanga ntina koloba ete euh, basacrifie ye nani nana mwana kuta abotami mpe akei sacrifice ezalaki wapi ntango mama kokemba mwana mwana ameli mai mpe akei tolobaki ezali mpe sacrifice donc c'est pas ça merci beaucoup à tout le monde merci beaucoup à tous mes fidèles ya anti-stress télévision merci beaucoup je vous aime beaucoup tout le monde na mbala nsima bisous bye biso totelemi awa balobi yo otelemi wapi yango nazosenga bino bosabone vraiment massivement na anti-stress tv. Chaîne na ngai, ya yo, ya ye, ya biso banso. So bolingi bomona ba gag, ba émission éducative, bolingi bomona ba vrai film proprement dit film eh? Anti-stress TV, biso totelemi biso makolo na biso mais sikoyo s'abonner alors massivement esika bakomi abonnez-vous na rouge wana yo dobika. Allez, dobika.